Yo, Zuma yo. Nasombela na mobali na ngai journal. Zuma, bonjour. Zuma yo oluka ba problème. Eh. Zuma yo ozoluka ba problème. Eh. Zuma. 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 Makero nyama. Ta ndenge olobaka on dirait assassin alinga atake mutu. Yo Zuma yo. Nango abetela lisolo na ngai ke ngai nayaka poto na mundele mpo na interet. Yo kutu Zuma tu te souviens ya Mireille Bolombo. Zuma Mireille Bolombo oyo oyo alongwaka na poto ayaka kolinga bala yo bosali ne je yo na likwanga nzala ya mwasi na ozoba zoba muluba neti yo muluba makero boye nao namona te yo Zuma yo muluba makero oyo yo kasi soki decor aza na mangala mabe nde akosala nga nini alongola nga na poto aye na nga na kisasa decor ayebi ke nga nasunga mwana na yo akufa na, na kongo na nini na angola tuna ye oyebi solo impolitesse na ye wana ezalaka epa na bato na ngo nga te nga komona nga mama na impoli mwana na nga très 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 poli bien éduqué alors ocomprendre zuma zuma alobi nasalaka te zuma yango ntango ayebisi yo nkombo ya hiver yo oyebi hiver zuma yo oyebi hiver yo hiver eza nao nini zuma yo oyebi kodefinir hiver hiver c'est quoi est ce que yo so omona hiver obi omonaka kaka biso bato ya poto totiaka bavideo na baere hiver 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 yo zuma yo otyela mwana mwasi ya bato mireille bolombo ma tragédie olingi nabimisa susu babiloko yango zuma yo ntango ngai na banda ofinga yo na demara yo na kindoki osalaka mireille zuma okenda na gambela osomba bakisi otyela mwana mwasi wana na se ya lolemo mwasi kitoko mama bana soki 3 apesi yo mbongo atindeli mbongo mpo ozwele hotel ya luxe na kinshasa yo ebobolo ya, ya zuma oyo makero ondire motuka tala makero ondire libumu ya papa ale makero minene luba makero boye nao namona te oyebi nga mpe bien te omoi teke yango esalaka bino mpasi boyaka kodonke ngai soki decor afinga bongo monoko na ngai nde natie na se ya vagin dakor ya monoko ngai mpe na monoko ameka komona ya ye soki akokendake na malembe ti soki akokendake na malembe pas de panique pas de désordre akende na malembe toza mpe na posa ne lisu te akende asala mutu na mutu ana aza na nini na, na destine na ye mama soki aboti bana na ye bana soki bakoli batangi classe bana première de choses maman je vais aller chez moi je vais prendre mon, mon apati maman je vais acheter ma voiture maman je prendrai mon, mon permis je vais faire tout pour prendre mon permis pour avoir mon permis je vais rouler moi aussi maman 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 zuma yo mwasi aya na kinshasa aya biso ozwela hotel ya bien ya mwa luxe mpo biso bana poto tolingaka bongo me yo ebobolo ya zuma oyo ozwi mbongo nyonso okei osali bino layati na mwasi na yo mwasi no ya ndumba ya salite ya bosoto boprofite yo nzo oza profiteur ti zuma entre toi et moi qui est profiteur zuma entre nga na yo nani nde aza profiteur yo profite na mbongo ya mwana mwasi ya bato olali olali opesi ye microbe opesi ye so d'épice mangundu no wana okenda kotiango esika nyonso okenda kolala basi nyonso yo zuma yo mwasi akomi kaka na aéroport ya roissy ah, telefone ya mwasi esone nani azobenga ebobolo ya mwasi no profiter comme toi bande de, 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 de miyi bande de voleurs bande de profiteurs mwasi na yo azalaka na zemi azobota obosani likambo yango nazongisa yango parce que eza nango na youtube na nga tala zoba zoba mibali mosusu baoya poto baraisi kutu bango toza na bango na montréal awa hmm? ba herman kasongo bango yo apa nani wana ndenge otiaka bakisi wana mwasi nini obala yo mwasi nini ya poto zuma mwasi nini ya poto aolinga yo yo mongando oyo makero ondire libaya hein? mwasi nini obala yo yo abala nga makwakala na ebatani kobimaka na se hiver te. Okanisa ye ayebi hiver, yo oyebi hiver, nango alakisi yo hiver. Yoka hiver kaka na sango ti. Yoka hiver kaka ata biso totyaka mpo ngai nde nazalaka moto ya liboso natyela bino ba hiver. Nasela bino ba, ba émission na se ya hiver. Ndako na ngai nalongola yango na hiver, na live plutôt. Yo oyebi hiver yo? Ya njanjale oyo oyo maitesi moko boye ta ndenge azoloba azotoka azotoka omeli ata miliki te soki osisi onoki omela turbo yo imbécile nyama mosenzi tala mobali oyo aza na bangundu esi epola na maladi akende opesa yango eh, mireille bolombo ma tragédie oyebi mama dorcas zuma oyebi mama dorcas nazongiselo lisolo mama dorcas bofingana na mama dorcas ti mama dorcas moto alati so veste bolata rouge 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 ondire banganga nazongiselo esu bafoto wana yo mosenjo makero oyo ta makero lokola libumu ata pa ale papa ale yango abali te aba ah, mpe decor decor aza na maloba mabe decor aza maloba mabe oyo asalaka no na mwana ngai nafutela mwana decor mbongo na ndenge angola tuna yo ayebisa yo yo omoni ntango mama na ngai akufi obimino bomoni ngai nazwi nazwi nasali nasali sos ngai yani yo zuma omoni wana eza pa na ngai eza résidence na ngai yo zoba oyo yo zoba oyo oyo ya, ya zuma oyo omoni oyo oh, ça c'est chez, chez moi c'est chez moi awa a nyonso ozomona boye donc vedi ke nakokelela te so na osala te mobali na ngai aza na lopango yo mosenzi oyo ya zuma oyo imbwarama zela zuma osi omona deya foto omoni bolingo mobali na ngai aleki no nano na kitoko omoni mobali na nga aleki yo nano na kitoko omoni ta ndenge aza oyo eza 2015 nga nde tolingana na 2012 11 12 ocomprendre sikoyo omoni tobalana disons omoni ta nde aza yo mpe lakisa na omwasi no ekokolo na yo zuma omoni mobali na nga omoni mobali na nga omoni yanga mobali yanga mobali na ngai yanga mobali na ngai yanga mobali na ngai yanga mobali na ngai zuma yo oleka te yaya yo zela zela na oya zuma yo zoba zoba oyo zoba.